Asoko botunaka pe awa osokola osali ndenge nini? Ekolanda yango kaka na kati ya moto kuna, ezali lokola ntango bakundaka ebembe, bakobwaka fololo likolo ya eh, sanduku, ndenge mpe epesi wana ekokotoko kuna likolo. Tomoni oyo etape mosusu. Oyo ekomi deja to totie nyonso ekomi tokanga kaka na emballage etoka ebela. Bokokanga yango na emballage. Tokolinga mpe tomona ndenge nini mama Pauline akokanga yango na emballage mpo bandeko bayeba. Tia yango mpena malamu ndeko Dede azwa yango malamu. Ndeko Dede, omoni ndenge nini batie ba epices? Ba epices yango kombo nini? Bandela biso yango na kati. Otie ail, muscade, cube, poivron, mwa celery moke donc kisi yango eza kaka litungulu na poivron na mwa pilipili. Kisi ya ngulu ya kapela yango wana. Yango wana epa mama Pauline. Pilipili na poivron patungulu emonana. Nde elengi ya ngulu yango wana. Matondo mingi. Tokomi wana etape. Media banaka oyo ekamamaka epai ya bino ndeko mbokatie yangwe mosenzi mowuta ya mbala moto ya makolo ngulu moto ya mayanzi oyo nzambe atombola okombo ya mojalisi mpe molakisi kumu ntula bantoni balokanga nkia mbula ya solo te ekoyima bokembe mbe nyama na ebale mbwa azanga bokilo Kaka mbua afingaki bolole ye wana akangeli yo mboloko okolia to okobwaka bakana mbeli bazoka ndeke aswaki na nzete akolala wapi bapesa mbwa nyama akabola bateka moyibi po basomba ndoki nkema atalaku ndenge makaku aliaka mundenge te bamataka bwatu ya makoko makolo ngulu te liboke ya mpondu natindaki yo epa ntaba to pe mosuni ya ntaba natindaki yo epa nkoi ekomaki ekomaki te tembe na mbula okopola Kosisa kwanga na liyanga te mpo mboto ekoya sima. Kokata lolemu te mpo oye nzala lobi okolia ngwele. Makala moto batiaki na mokongo ya nkoba, yango wana nde mbangu na ye. Mwana nyoka amelaka libele te. Makaku akondaka loketo mpo na kowela mbumu ezalaka mosika na ye. Nzete ata ekwela yo na zamba, ebotaka mebo mokolo wana te. Nyama epoli, kitisa motuya. Bolole kaka bana baninga oyo bazalaka be mayele. Ui! Basi ya mabala bofanda kimia, ba mbeya mbeya basila. Yenga yenga! Yenga! Bayibi ngai ngonga, bayibi ngai ngonga, kasi naye na lokoni, pamba te tolobaka ete atako molayi ya koni esilaka kaka na moto, tokotindika kaka koni na moto epe ekosila. Ee, bobanga te, na ngambo ya masini, nakambami epai ndeko wa ngai Dede Miongo, Aigle de Kawele, oyo asimbi biso kuna na ngambo ya bililingi. Napesi mpe mbote kuna na ye moko Cordon Mufude, Cordon Brice kuna azali kolanda biso elongo na ndeko na ngai Nathan Mwamba oyo bazali kotala biso. Kasi yambo topesa bongo manaka ma lelo, tokosolola makambo etali bongo kapela, ngulu ya kapela oyo bokulaka Koffi Olomide ayembi kapela na pilipili ya 3000. Bokoyeba lisolo nani mokolo ngulu ya kapela awa, nani abandisa masolo ya ngulu ya kapela, nani apesa elengi ya ngulu ya kapela awa. Ndenge tolobaka ete atako molili ya mvula, loboko ebungaka monoko te. Awa loboko ebungaka monoko te, bokoyeba lelo kolo ngulu, kolo mosali ya ngulu na kapela awa ezalaka nani. Lelo tokolia bongo ngulu ya kotumba elongo na HP Media na manaka ma biso ya elamba lamba. Lelo mama elamba lamba akozala nani mpo tolia bongo ngulu ya kotumba ya kapela. Kasi mama GH okolanda biso, mama Francine okolanda biso, tomoni bongo ye moko azali koya, tozali ya bino ya live eh, nyonso ekoleka eza bongo mpo tokosala bongo. Kasi boyeba ete mama GH akolanda biso, papa Oze Amani akolanda biso, Jancy Mwanda Amani akolanda biso, papa Bona Mwamba pe kuna na Suisse akolanda biso. Boyokaka lisolo ya ngulu ya kapela lelo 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 kolo makambo ya kapela yeyo mama Pauline mwasi kitoko mwasi bonzenga nzoto sembe sembe mama Pauline mbote. Mbote papa na biso. Mama Pauline balobi ete badongolo miso bakomi ebele na kapela lokola babaka lopoto ba tricheur bako tricher makambo ya ngulu awa nzoka nde yo moko mama Pauline ozali lokola nayesaka bino libanga na se ya zelo okoyeba eza kaka soki obeti libaku Lokola tobeti libaku lelo tomoni mama Pauline loboko elamba alamba abetela biso lisolo ya ngulu. Mama Pauline toyoka nanu yambo toyeba ndenge nini balambaka ngulu yango toyeba nanu lisolo ya kapela oyo makambo ya ngulu ya kotumba oyo ebandi epai ya nani? Ah papa moyen naloba ebele eza te biso tobanda ngulu na baoba sous les baoba. Donc oyo ayebi ayebi na ye te. Tobanda action 50 fois. Nga nde nakotisa idéologie wana na kapela. Mebele ngulu ekomi 24 ekomi na Kinshasa. Ekomi kaka ngulu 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 mais kote ngulu ebandaka bayebi te eh. Kote ngulu ebandaka boyebi te, bozalaki balei ntaba, lelo bokomi na ngulu. Yango wana lelo tokangi mokolo lisolo ya ngulu, mama Pauline. Mama Pauline toyeba nanu kombo na yo, toyeba yo ozali nani pe mosala nini ozali kosala ebongo tosolola nanu lisolo ya ngulu po ete balei ntaba babosani ntaba balandi mama Pauline na ngulu. Ezala mabe te kasi moto asalaka nzela esengeli bondima ye. Mama Pauline toyeba yo, pesa nanu kombo na yo ebongo toyeba yo susu koleka. Kombo na nga Boponga Botuli mwasi ya mongo Paulina donc nalobi ngai tokotaki na ideologie ya ngulu eza nde biso na kapela ngai Paulina na sa baoba ntango nakotisi ngulu bango nyonso bazalaki na bataba moto azalaki na ngulu azalaki te mais ntango bayoki ke ideologie ekoti ebandi kokola ebandi kokende ezotekama ezoliama bango nyonso babomi ideologie ya taba bakomi na ngulu mais ngai nde naza kolo ideologie Bomata bokita ata bokiti na terrain ideologie ezaka ya nga nga nazalaka na ba choquer te nazalaka na nga moko moto ayebi nga ayebi nga naza sous le baoba donc ozoya yo moko otamboli ti oye na sa baoba okomona kaka moto akangaka moto te ozotambola yo moko ti oyebi kaka na sa baoba epa maa Paulina bango nyonso ya nga na bango toza ndenge moko te tokotika mpe ozala ndenge moko te mpo ebele bana babimi kaka epa na ngai awa babaka mpe mosala kitoko epanzanaka kaka eloko ya kitoko babombaka yango poke te il faut opanza yango topanzi Mais bayebaka ideologie eza ya mutu moko. Ideologie ezalaka ya moto moko. Tango babandisaki nano ba mambo na bango ya ba site internet te, site ezalaki ebe moko EHP Media oyo ezalaka ya papa Ose Amani elongo na mama GH. Yango wana tolobi ete ngulu pe ezali moko po bozalaki baleyi ya ntaba, lelo bokomi na ngulu. Si toyebaki bino te, lelo bokomi na ideologie ya ba internet po bokolanda EHP Media oyo esimbami epai ya mama GH pe papa Ose Amani. Soki oboyi yango, kata seleka. Molayi ya koni esilaka kaka na moto. Toko tindika moto. Mama Pauline, tobeta lisolo ya ngulu. Ngulu yeyo. Kasi liboke yango ya ngulu to pe ngulu yango ya kotumba, po na kosala yango, biloko nini esengeli kozala na yango? Tangela biso. Soki tokozala na ngulu, tokozala na mungwa, tozalaka na pilipili. Yo moko loba, po ete moto azali na monoko, balobelaka ye te. Maloba mboka yo. Nga nakoloba ebele te po nasala ngulu na nga kaka naturel. Nasukoli yango, natie biloko na nga ya naturel, secret na yango nasukolaka, natiaka ba epices na nga. Nakoloba nionso te mais apart kaka kibi magie oyo basalaka oyo nasalaka jumbo simple be kibi simple magie oyo natiaka wana na biloko nsa bakoko muscade ail mwa celery taka biloko ya mboka babosanaka yango te. Okay, mwa muscade, eh, mwa muscade, mwa ail, mwa celery, eloko na bomaka na kibi magie eza wana. Magie jumbo simple eloko mosusu te yango nasalelaka. Donc na vie nde nasalaka musala na nga ezalaka naturel ezalaka te otia mwasi soki atie ba beaute ebele na elongi kolinga ye te nga mwasi aza naturel. Ezali naturel balobi ete nionso esengeli ezalaka naturel ngulu yango wana nabanzi ete Dede Miongo akobendela biso ngulu kasi tokokende bongo na etumbelo toyeba bongo etumbelo oyo ngulu adzokaka moto oyo esalaka ete Koffi Olomide le grand mopao napesi ye pe mbote akolanda biso Oyo aliaka ngulu akapela na se ya nzete ya mama Pauline ayokaka yango mboka elengi. Tokende bongo na etumbelo elongo na ndeko Dede, mama Pauline alakisa biso. Tolanda. Solo, ndenge mama GH alakisaka bana na ye mosala, ndenge pe bongo mama Pauline alakisaka pe bana na ye mosala ya kosala bongo elamba lamba. Tomoni ndeko moko azali awa. Ndeko mbote. Mbote papa. Ndeko kombo nani? Kombo na nga Khalifa. Ndeko Khalifa, yo nde ozali mosasi? Nga nde mosasi awa nde na kapela oyebi biso nde ba charge. Ah mosasi, sikoyo ndenge mama Pona ayebisi biso ngulu yango yango oyo esengeli bokatakata yango. Toyoka nano ndenge nini mbeli ekolela ndenge ezali kokatana. Mibale, misato, minei, akokata. Mitano, akokata. Wana atia yango akoyeba yango soki ezali ndenge nini na balance. Totie na balance toyeba mesure eza 1 kilo soki ekoki te po tobaza. Namoni awa ekoki. Efandi 1 kilo. Tolanda yango lisusu. Kata kata yango tomona ndenge nini bokokataka yango mpenza mpo ete ekende komata na moto esala biso mpenza kitoko. Wana tomoni ndenge ndeko aza kokata. Balobi tokomona ndenge bakokata Nabanzi ete ndeko Yannick Ntula kuna okolanda, ndeko Tino Matende mobali ya mondele okoka nde ngulu ya kapela ekokatana. Rolly Kidimbu sola hero sola hero okoka ndenge ngulu ekokatana. Tokolanda. Balobi ete association ya ma famille kuna ya basengele eyokamami epa mama Françoise Ebengo. Boyotswa boyotswa tokolia ngulu ya kapela elongo na mama Pauline elamba alamba. Mama ayebi kolembolisa bato misapi, akolembola likasa. Mwasi ya mongo aleki bongo ngulu akapela na elengi lisusu. Ye moko mama Pauline tokomona ndenge ezali kokata kuna tolanda. Matondo mingi. Awa sikoyo tomoni Awa tomoni bongo ngulu ekatani pamba te tozali pa mama Pauline. Mama Pauline, tomoni ngulu yango ekatani. Sikoyo lokola ekati, olimboli biso biloko nini otiaka awa mpo tokozwa yango na misila? Okotiaka nini? Ai? Tosukola yango nanu, nasukola yango propre. Après nazwi mwa ail na nga na muscade na nga natuti natie, natie mwa ba biloko na nga natie. Na na secret na nga mwana oyebisa yango te. Wana ya motema na nga. Ndenge tolobaka te aforme mwana na ye abombaka sekele moko. Moko ebombamaka wana ntango yo kolia okoyeba oyo euti wapi ka ayo na muscade. Sikoyo esengeli kosukola yango mpenza malamu malamu. Malamu tosukola yango propre, ale tobongisi yango, to epice ale totie na moto. Tokende sikoyo na moto, kasi na moto yango ezwaka mwa ngonga boni mpo ebela? Ezwaka une heure, une heure du temps, une heure soki mwa mwa excédent mosusu ba une heure 20 mais une heure. Matondo mingi. Tokende na Asopo botunaka pe awa osokola osali ndenge nini? Yango azofunika eza mosala kotuna. Matondo mingi ndenge tobi tokokoba bongo epai ya mama Pauline awa elamba alamba mama akopesa gout na kapela awa. Mama Pauline tomoni ngulu yango bosukoli yango mbala ebele hein? Bosukoli yango ata mbala boni? Mbala 5 papa. Po Mbala mitano. Eh, ngulu ezalaka na zei ezalaka pe salite. Faut kosukola yango propre po bato balia bien. Ya solo. Zwa mwa mungwa ya totia. Ah. Mwa mungwa mosusu totie nanu. Ale po soki totuti mwa ba epices na biso to mélanger nango tosali. Aide na esika na mwa muscade na melange na tie na moto. Ya solo. Ndenge olobi ekozwa biso moins une heure du temps. Tomoni ndenge nini bako epicer yango, ngulu oyo kaka bobaka ngulu akapela, ngulu akapela oyo epesa bongo likambo mboka elengi. Ah bato bakopele misapi, bakolembola likasa epai ya mama Pauline awa elamba alamba mwasi ya mongo, babi ete bala mwasi ya mongo oki elengi ya mokili. Mama Pauline, tomoni soko tokomi na etape nini ya moto hein? Mama abomi mboka e yoka tshololololololo tsholololololo epa mama Pauline awa balobi ete mboka elengi nde yango oyo tomoni ngulu ndenge esa efandi na moto tomoni mpe misusu esi ekomi penepene ya kobela yango wana wana ezalaki manaka oyo tolobaki ete tolakisa bino lolenge nini ngulu wana esalamaka mpe baepise wana ndenge mama Pauline alobi ete ekolanda yango kaka na kati ya moto kuna ezali lokola ntango bakundaka ebembe bakobwaka fololo likolo ya eh, sanduku Ndenge mpe epice wana ekokotoko kuna likolo. Tomoni oyo etape mosusu. Oyo ekomi deja to totie nyonso ekomi kaka tokanga kaka na emballage etoka ebela. Bokokanga yango na emballage. Tokolinga mpe tomona ndenge nini mama Pauline akokanga yango na emballage mpo bandeko bayeba. Tia yango mpena malamu ndeko Dede azwa yango malamu. Ndeko Dede, omoni ndenge nini batie ba epices? Ba epices yango kombo nini? Bandela biso yango na kati. Totie ail, muscade, cube, poivron. Mwa celery mukie donc kisi yango eza kaka litungulu na poivron na mwa pilipili kisi ya ngulu akapela yango wana. Yango wana epa mama Pauline. Pilipili na poivron matungulu emonana nde elengi ya ngulu yango wana. Matondo mingi tokomi wana etape kokanga yango totala ndenge ekokangama wana tomoni ndeko ndeko tombola lokasa wana tomona yango mpenza malamu ndeko dede akozwela biso kuna lokasa yango oyo eh, tomoni ndenge mama Pauline atia yango Lokasa kokomakoma po ezalaka na ko na ba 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 encre wana ba encre eza mabe faut kasi ezala ya boye lokasa ya ya pembe pembe eh soki pembe te ya chocolat eza na écrit te boyoki bino moko ndenge mama Pauline alobi lokasa esengeli ezala bongo na makomi te tomoni babwaki ngulu kuna na lokasa bakozinga ye lizita lokola Lazare ebongo na nsima ntango bakofungola ye nabanzi ete engwele ekomata likolo mosombo ekokende likolo ndeko wana tomoni obwaki nini wana Wana tie o huile yango to yango moto ebelisaka yango. Mafuta malwila. Ah, mafuta malwila mwa moke. Toloba ete mafuta malwila nde Koffi alobaka mboka elengi nde huile wana. Ah, huile nde moto esalaka nyama ebima kitoko na kati ya papier. Malamu mingi. Zela ndeko Dede aya kozwa yango mpenza na papier ndenge esi efandi eh. Ndeko Dede yaka. Ndeko Dede bendela biso yango mpenza bamona yango na miso ndenge efai na lokasa. Ndeko ningisa mwa misuni wana tomona ndenge ekoningana. Eh, eh. Mama Françoise Ebengo boyotua boyotua okomona ndenge nini ngulu ekoningana hein Mama Gilles Biempongo bokomona association ma famille bokolanda wana ngulu akapela ngulu akapela oyo boyokaka bongo mama Pauline lamba lamba mama ayebi kolamba alamba alamba mama Pauline bana poto bakotala yo Bana Londres ba kotala yo, bana Canada ba kotala yo. Mosusu ayaka mwa tour na decembre awa to aye mwa tour na Kisasa. Bakoki kozwa mpenza mama Pauline esika nini? Mpe okopesa mpe lokole na mondele mpo na bato bakolinga mpe koyekola kolamba na mosika, bakoki mpe kobengaka yo. Papa, ngai naza place ya kobunga te. Donc ngai naza kaka sous les baobabs, soki na kapela sous les baobabs eza kaka moko. Sous les baobabs na sa baobab na tina nzela tinien na sous les baobabs. Naka liboso ozoya bakangi bazokanga kanga okoyoka bato bakokanga yo te epa na nga bakangaka bato te naka mpe na ba choquer te donc soki omoni bato bazowelela bazowelela oboya na oluka maa poli na sous les baoba soki olingi obenga nga na telefone obengi nga 085 33 95 968. Zongela yango ndenge tolobaka bongo plus 243. Eh, 085 33 95 968. Donc ma pona okozua nga donc telephone na nga ekangamaka te pe nde eza naza na ba ndeko na Etats Unis na Londres. Pesa bango mbote bakolanda yo toyebi te lokolo ya mama Pauline ekangamaka te benga ye na ntongo benga ye na mpokwa benga ye na midi ngelelelelele ngelelelelele okoyoka koyamba yo pe ngololololo ngololololo mama Pauline muasi ya mongo toyoka yo mua ba mbote na bandeko bakotala yo yambo tosukisa mission na biso ndenge nini liboke ekobela. Nabandi nanu na leki na ngai Jolie, Jolie Botuli, mwasi kitoko ya pembe oyo akimisa ba ngungi, napesi ye nanu mbote mbote mbote. Mobali ne Ale Bondo, bana na ye ba Aljol bango nionso, Rafi Bondo napesi ye mbote, Rafi mosusu ya mwasi, Rafi ya mobali napesi bango nionso mbote. Mama Vala, Pa Simo nape bino nionso mbote mbote mbote. Toke na France, tokite epai ya Rafi Bondo mbote. Toke su na Londres topesi Didier Bondo mbote, mama Annie bo, mama Annie bo, mama Annie bo, eh, mbote, mama Janine Bondo mbote, bino nyonso napesi bino mbote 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 na baoyo nabosani, Nzambe abatela bino, apesa bino ya ebele. Boyebaka yaya na bino aza na se ya baoba, azozela bino kaka maboko polele. So boye kaka na se ya baoba, boyebi esika bobungi pe te. Napesi bino bayo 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 aljol bonjour bonjour bye bye bye. Matondo mingi ndenge tolobaka ete supu ya malonga ewumisaka fufu te mua moke fufu esili lisolo mpo ya kitoko mowumelaka te bunga bunga mabe tokoki koyoka totondoli bongo alobaka te abimaka te soki alobi to mpe abimi elingi koloba ete likambo ezali mama Pauline elamba alamba mama akopelisa bato misapi awa okofipa mosapi moko Ofipi mosapi ya mibale, ofipi mosapi ya misato, ofipi mosapi ya minei, ofipi mosapi ya mitano, ti okofipa misapi ya makolo mpo elengi ya ngulu oyo akapela awa kolo na yango nde mama Pauline oyo oyokaka ete bato bayemba-yemba, baloba-loba ewuti awa mobandisi yeyo lolenge mama GH mpe papa Ose Amani babandisa makambo ya ba site internet ya HP Media epesa bilengi Ndenge pe mama Pauline abandisa makambo ya kotumba ngulu awa balei taba babongwana bakoma balei ngulu mpo na mama oyo. E ndeko Migi yaka pe awa tomona yo mwa moke na lombango topesa mwa bandeko mbote bakotala biso ekozala penza malamu mingi. Kasi nalobi boye tokokoba na bino ngulu akapela elengi ngulu akapela gout evandi awa. E tomoni pe ndeko na nga azali e oyo ndeko na biso pe ya HP Media e omoni mama Pauline te? Omoni mama Pauline? Omoni ngulu akapela? Namoni. Mwa motuna suka okotuna ye bongo tokabwana. Euh, nana tuna mama ba goût ebimaka na bangulu na bino seke na bino vraiment ezalaka nini po na kolia yango boye epesaka goût moko tellement délicieux mhm. alors sekele nini botya vraiment na kati vérité ka ndenge nayeba sekele na gwanga aza idéologie na na biso sekele moko te mhm. nabombi moko me yotyaka kibe ata meki totya bakibe na baale ebima boye te mhm. sekele ezaka bo Moko. Ya solo, ndeko na ngai alobi, atuni motuna, toyoki ete mama Paulina pe abi te sekele moko abombi, olingi oyeba yango koleka? Benga ye na bonkutu, benga ye na nkuku, bokosololo, akoyebisa yo. Nakomi bongo na nsuka ya manaka ma ngai, tika ete napesa mbote na ndeko oyo asungaki ngai na bililingi, ezalaki bongo Aigle de Kawele, mobali ya mwindo, Tata mandefu ebele ebele, tata na Raziel Mbiye, Dede Miongo oyo asimbaki ngai na nzela ya bililingi. Mpe nakobosana te kopesa mbote na ndeko Linda Landu Brine kuna oyo tokobenga Taille kuna na Turquie. Mama elatalata latisa biso, ekosala biso malamu mingi. Taylor Stemay, tolobi ete yolo yolo, topesi bino mbote kuna esika bozali. Rolly Kidimbu, Tour Eiffel ekweya. Tolemboli misapi na ngulu ya kapela elongo na mama Pauline Solaero Solaero Rolly Kidimbu Tino Matende afutisa bongo ba belge nyongo abota na mwasi ya mondele Tino Matende mbote kuna esika ozuami Association ma famille ya basengele boyotwa boyotwa oyo ekamamaka epa mama Françoise Ebengo pe mama Gilles Biempongo. Mama Françoise matondo mingi po na colis opesaki Kumutula ekomaki nazui yango hum kitoko nkanda te zuwa te elengi ya mosala nde epesaka bongo biloko nsalongo hee nsalongo alinga mosala papa Bona Mwamba akolanda biso kuna na Allemagne na Suisse topesi ye mbote kuna esika azali papa Bona akolanda yo eh vraiment papa Bona Papa Bona nabosani yo te ba numero na ebunga nga napesi yo mbote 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 hmm. toala moto no awa moto na ye ma Pauline lakisa na mwa mosuni yango topesa bango mwa gu kuna mwa mosuni moko lakisa bango kaka bamona mosuni mosuni yango wana balobi kala mingi te kobela kasi bamona kaka na mosika eh, ndenge ekopesa bango elengi te kofungola awa tofungola wapi totala mwa moke eh, yango oyo soki boyokaka bongo emeka mungwa yango oyo yo mwasi mobimba omekaka mungwa na 4 misuni to mpe na 4 misuni to mpe mitano te. Mwasi ya kitoko amekaka supu na mosuni moko ya moke. Yo emekeli mungwa mabe 5 bula ya fufu okomeka mungwa ah! Mobali akolia nini? Mama GH kuna mbote esika ozali, mama Francine mbote esika ozali, papa Joseph mbote esika ozali. Tokomi na suka ya manaka ma biso. Osepelaki na kobenga ngai Nkumu Ntula mpo oyebisa biso bilambili tokolambela bino? Benga ngai na lokole ya mondele o libungu tulu 81 libungu tulu libungu tulu 19 21. Lolenge ndeko na ngai mwasi ya mpembe kaye ya dessin mayi oseya nzoto eboya mbindo soin mama Therèse Kamani mama Therèse lisungi fondation lisungi kuna na Suède mama Therèse mama ya bana Nkumu Tula alobi ete akodjela. Bobengi ngai bongo na 081 0019 921 ndenge bolobaka plus 243 plus 243 81 0019 921. Soki obengi ngai ngelelelele ngelelelele nakoyamba yo ngololololo ngololololo. Ata boyibi ngai ngonga kasi ekozonga kaka. Tozali kaka na likambo ya koni. Ata molayi ya koni esilaka kaka na moto, oza kaka mwana. Yenga yenga yenga. Muscade wana tosimba. Solo ndenge tolobaki ete tokomaki na suka, sikoyo ezali kaka tomona ndenge nini liboke yango eh, ya ngulu epai ya mama Pauline, mama elambalamba, mwasi ya mongo aleki mboto na elengi, alakisa biso ndenge nini liboke yango ebeli. Liboke yango esi ebeli sikoyo nazofungolela bino botala ndenge liboke ya ngulu ezalaka po balia yango na moto po elengi ya ngulu yango na moto liboke yango oyo okomeka boyeba gout ya Maponi wana tokolia yango na nini? Na kwanga na fufu to na nini? Na kwanga na makemba, balia yango mpe na fufu mpo nalambaka mpe fufu. So moto alingi na fufu nalambeli fufu, nalambi vitesse. Matondo mingi. Eh. Yambo tosukisa na mama Pauline, ndeko kombo nani? Kombo na nga Junior. Ndeko Junior, tomoni liboke ebeli, longola nano mwa ekila, zwa mwa mosuni na yo moko mpe opesa mbote na bandeko. Tomoni ndeko Junior azwi ya ye lipati. Nga mosuni na nga yango oyo. Nasepeli kolia musuni yango oyo kaka pilipili ya 3000 na kapela chez mama Paulina yango oyo. Mwana bana poto bakolanda yo mwa mbote. Napesi mbote na mama na nga mama Betine oyo aza place wana so ayoki mwana ye asala musala oyo akosepela. Matondo mingi na nani lisusu? Napesi su mbote pa père na nga papa papa Alain oyo aza mikili ye pe so ayoki lisusu akosepela. Ya solo ngulu akapela merci ndeko Junior tika biso ndeko mosusu pe aye awa mbote ndeko. Mbote. Tokomi na suka liboke esebeli kombo nani? Kombo na nga Khalifa. Khalifa, zwa ya yo communion moko tobi tokoka bobe lipati moko moko hein. Ah. Ya solo bana poto bakolanda yo ngulu oyo ya mama Pauline olia yango na banani bao bana poto pesa bango mpe mbote. Donc presque bato mingi na France baliaka ngulu bayebi biso numero 1 na mabele eza nde biso awa ba charge ya yolo biso yango mona alia ngulu. Ba mbote na banani na poto? Napesi mbote na mama na nga Anita. Napesi mbote na ndeko na nga nyonso oyo ba libanda libanda bayoka kaka biso mosala malamu. Kotisa ngo na monoko toka nano ndenge esalaka oka kio eh! Ngulu mama Pauline elengi ya wapi? Tomoni mpe mama azali awa. Mbote mama. Mbote. Kombo nani? Irène. Mama Irène yo mpe zwa yo komi nyo zwa mwa tomeka mwa lipati. Ah, mama Irène yo mpe osepelaka na ngulu ya mama Pauline? Nasepelaka nalia yango ku chaque jour. Ok, merci. Mwa mbote na bato bakolanda na mpoto. Napesi mbote epai ya na ngai Jolie Botuli, Ale Bondo, famille mobimba Etats-Unis. Jolie Botuli kumutula alobi ete nayoka mpenza obenga ngai na lokole ngelelelele ngelelelele mpo ete tosepela. Jolie Botuli, mbote kuna esika ozali. Mbote ndeko. Mbote. Kombo nani? Kombo na ngai Vini Kiamakwa. Vini, zwa mpe ya yo tige, zwa mwa lipati moko. Yo mpe osepelaka na ngulu ya mama Pauline? Eh? Biso nde tosala yango. Yambo okotisa yango na monoko, bambote na banani? Ah, nabosani te bandeko tout baza na libanda bebe na ngai bienvenu vakansele pepe tazi claude mbwila bato ebele jacques bauer bavi na ngai tout baya kolia a babofi la merveille baladi esobe groupe toi muyombe gauche baya koliaka awa bato ebele epa mama pauline pa mama pauline baya koliaka awa Matondo mingi soso mona mona na monoko ndenge ekokende oka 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 kio mama tour Eiffel ekwei tour Eiffel ekwei balobi awa elamba lamba tomoni mpe ndeko aye boye balobi awa kapela kapela nde mama Pauline mbote ndeko mbote papa kombo nani kombo na ngai Gilove papa ya mingi papa Justin papa Justin zwa yo mpe mwa elambo apo ezali lokola lipati eh zwa tala mosapi papa ezali ngulu ya kapela eh eye kaka eh zwa yango aga ii Papa okosilisa nzungu sikoyo president yambo okotisa na monoko bambotela banani? Eh, Masa nga Joy Star hmm. ayebi kutu mero bien eh. eyaka poto minito brandoley na bango bayebi nga eh. mingi mingi babengaka kombo apa Justin. Pesa bango posa, pesa bango na posa na monoko. Wow, mama na ngai ye balobi ete keba na ngulu ya kapele elialia okolia ngulu esi esali mikolo zomi elalaka epa ma Pauline balobi ete moto moko mongali e, asali ole asali olei ozali na Etats-Unis Amerika Afrique du Sud Océanie yaka kolia epa mama Pauline mama Pauline tokomi na suka mpenza manaka tala kamera kuna lokolo na yo ya mondele mbote tokabwana na yo Donc mwana aloba ebele na te bino moko boye bomoni nakoloba ebele te me napesi bana na nga mbote Anita Isben bango nyonso papa na bango famille mobimba Napesi bango Fortuna bebe na ngai, napesi nyonso mbote. Boyebaka ke ngulu ezalaka esika moko. O ngulu ngulu ezalaka moko. Ngulu esika moko epa mama Pauline. Bazalaki basasi ya ntaba, bazalaki bale ya ntaba, bakoma na ngulu mpo epa mama Pauline. Soki owuti mpoto oye Kisasa ole ngulu ya mama Pauline te, olei te. Botikala malamu mama Pauline, elamba lamba, Nzambe apambola yo.